Natangi makomi. Amos 8, verset 11 tina 14. Natangi na kombo na Yesu Masia. Na 4 titre elobi boye lokoso ya batu ya mbongo ebebisi mboka. Alleluia. Nake na 11. Ngai nkolo yawe na lobi boye. Mukolo ezali na kotinda nzala na mboka. Batu bakozala na nzala ya biloko te. To na posa ya mai te. Kasi bakozala na nzala mpe na posa ya koyoka maloba na ngai. Bakobanda kotelangana mpe kotambola na bamboka mobimba. Pona koluka koyoka maloba na ngai yawe. Kasi bakozwa yango te. Mukolo wana bilenge basi ya kitoko mpe bilenge mibali ya makasi. Bakokufa na mposa ya mai. Batu nyonso oyo bakataka nseleke na kombo ya nzambe ya lukuta ya Samari. Ba oyo balobaka na kombo ya nzambe ya mboka Adam. To na kombo ya nzambe ya mboka Beshebad. Bakokweya mpe bakokoka kotelema lisusu te. Alleluia, alleluia, alleluia ba mama na ba papa. Amen, amen. Toyoki lecture awa makambo ezali koloba. Fale lelo na lobela lisusu mbotama ya Yesu me lobi mama Ana ateyaki biso mbotama ya Yesu pe mbotama ya Yesu esi tolekisi yango me toyebi ke ezalaki lango mbotama ya Yesu te. Ezalaki kaka image. Toyokaki mama Ana ndenga sosolisaki biso. Bien-aimé mbula ya sika makambo pe ya sika. Ezala teke tozokene na mbula ya sika na bilamba ya kala. Bien-aimé, na tango tosukulaka tokotaka douche. Mutu nyonso oyo ayebi kesi na sukuli jamais alataka lisusu bilamba oyo azalaki na yango to oyo alalilaki po abima nango libanda. Mutu nyonso tango asukulaka alataka bilamba ya kitoko oyo ebimisaka ye libanda to achangeaka bilamba na kati ya ndaku akoki kolata meme lamba alalilaki te asukula yango asukula alata yango lisusu. Mais lelo tokoma komona na vie chrétienne bien-aimé tozaka kana bilamba ya kala ata tosukuli ndenge nini tozali kaka na basapato ya kala ata tosukuli ndenge nini tozali kaka na comportement ya kala ata tobongami ndenge nini etambolili na biso ezali kaka ya kala. Bien-aimé lelo ndenge tozaboye batu nyonso ba oyo babangaka liwa batelemili na Exode 14 na verset 13 bien-aimé oye lobake Egypte wana biso tozomona tokomonaka yango lisusu te. Bien-aimé na tango yo tiki Egypte me yebake Egypte zokolanda yo na sima. Egypte tikali musika te. Egypte okoti na yango na mboka na sika. Soki osengi bolimbisi na tango ozali kokota na mbula ya sika bien-aimé ndakisa ya le 31 semeni ya lobi dimansi ya lobi batu mususu bazalaki na ba gripe na bandaku otobeli me le 31 bien-aimé ata mutu moko akolobake na beli akozala te na bato bakozala na gripe na bato bakozala na mitupasi na bato bakoka kotambola te biso nyonso tokozala na eglise. Alleluia. Na yango ba mama awa temi na biso lelo ezolobela biso ke liloba ekolukama Église ekozala te bien-aimé. Liloba na nzambe kolukama. Église ekozala te. Liloba na nzambe kozala te. Mai ya komele kozala te. Lipa na bomo ekozala te. Resurrection tokotanga yango lisusu te. Kosenga bolimbisi tokoloba yango lisusu te. Ko remercier nzambe kozala te bien-aimé. Kofukama ekozala te. Kotambola ekozala te. Bisika nyonso biso tokokota ekozala bloqué. Alléluia.
Bien-aimé, ba porte nyonso tokolinga tofongola ba porte kozala ya kokangama. Po ete mukolo wana nyonso ekokangama. Mukolo wana esika moko te kozala ya kofungwama. Ndenge kaka nyonso ezalaki ekangama le 25. Mukolo wana bien-aimé, po ete na yebi le 25 nyonso ekangamaki, me ba misusu bafongolaki, me mukolo oyo ngai nazoloba ekozala mukolo moko oke koluka lipa ezali te, oke yo sambe l'église ezali te, otala bato bafukami bato bazali te. Bien-aimé, mutu na mutu akozala ya kotelema na yango. Bien-aimé, sengeli to libere masumu. Amos azali kotalisa biso, nzamba itilizaki Amose aya kososolisa biso ke mukolo moko liloba na nzambe kozala te. Tanke Yesu abengami lipa na bomoi, Yesu abengami mai na bomoi, Yesu abengami lisekwa, Yesu abengami aleluya, abengami na bakombo ebele, me bakombo wana mukolo wana toko yoka yango lisusu te. Po ete loko moke ko marche ekozala lisusu te. Na yango Bible ezali koloba lisumu aleluya. Libota ya masumu bazali lokola ndaku oyo ekweya. Ndaku oyo ekweya bien-aimé pone telema esengeli batongango lisusu. Me mukolo wana bandaku ekozala ya kokweya, bakozala lisusu na banzete ya kotelemisa te, bakozala lisusu na mabele te, bakozala lisusu na mai te, pona kotonga bamira oyo kokweya. Aleluya ba mama. Amos oyo nzamba itilizaki azalaki mutu ya Yuda bien-aimé. Yawa mimonisaki na Mose pona koya kososolisa biso ke na tango tozali na bomoi eza tango biso tokoki koluka nzambe. Na tango tozali na bomoi eza tango biso tokoki kosalela ye. Na tango toza na bomoi eza tango biso tokoki koyamba Yesu Masiya lokola mobateli pe mobikisi. Ebele bayamba ye lokola mobateli me aza mobikisi na bango te. Ebele pe aleluya yamba ye lokola mobateli maza akobikisaka bango ata mukolo moko te. Mabote ezali kotambolaka na mabunga mukolo na mukolo bien-aimé. Batindami na Yesu Masiya. Yesu azali kobenga biso. Lelo liloba nzambe ekufi, lelo eglize ya nzambe ekufi. Lelo liloba na nzambe ezali koteya mate. Lelo tozali komona repentance te. Lelo tozali kobongolisa batu mitema te. Lelo toye na prosperite na eglise. Lelo toye koteila kolia. Lelo toye koteila komela. Lelo toye koteila ba voyage. Lelo toye koteila kobota. Lelo toye koteila kobala bien-aimé. Mais haleluya, oyo ezali nécessaire ya kobongolisa biso mitema. Ezali koteya mate. Liloba na nzambe bien-aimé ezali étouffé. Me Yesu Masiya azali kozonga. Aleluya ba mama. Na yango alobi na biso akotinda nzala wane kozala makasi. Akotinda nzala bien-aimé nzala wane kozala makasi. Na tango yo koki kozala na posa liloba na nzambe ezali tango tozali kokatisa ebale. Ezala teke na katisa ebale lokola ba Israelite epai biso tokei kozala ngombe na biso. Poete Moïse umeli na ngomba. Biso tosali ngombe na biso oyo tosengeli kwa adore. Bien-aimé, na tango tozali kobima, na tango tozali kokende na mbula ya sika, bima na bolingo na yo, bima na kimia na yo, bima na kondima na yo, bima na makomi na yo, kotika makomi simate, kobima na kopo ya masanga te, kobima na sigareti te, kobima na kotonga te, kobima na kochola te. Aleluya ba mama. Amen. Bible ezali koloba na biso nzala yango ekozala nzala ya liloba te. Posa na yango ekozala posa ya mai oyo biso tomelaka te bien-aimé, me kozala posa ya liloba ya nzambe.
Matthieu 24 azali koloba na biso na verset 35 ke nyonso ya mokili oyo koleka bana bakoleka bien-aimé nzoto oyo tozali na yango ya kopola ekoleka le 25 tanke bamisusu bazalaki kolia bamisusu bazalaki kolela bamisusu aleluya bamisusu le 24 bakundamaki bamisusu le 23 aleluya bakundamaki bien-aimé na 2020 ngai nazalaka ya kolela tango bato bazali kofete ngai mai na misu papa na nga akufi nazolela papa bota ngai aleluya na yango mukolo wana tozwaka yango lokola mikolo nyonso bien-aimé na tango oyo esengeli toluka liloba na Nzambe na Isaïa aleluya na mukanda na Isaïa 55 na verset 6 bien-aimé Bible ezali koloba na biso toluka Yawe tango azali komonana na tango azali komonana soki toluki ye tokozwa ye me soki toluki ye tokozwa ye tango azali komonana bien-aimé me mukolo moko tango tokoluka Yawe mukolo moko tango tokoluka liloba na Nzambe mukolo moko tango tokoluka bapaster mukolo moko tango tokoluka bayembi bakozala te banekodime bakozala te badiakre bakozala te bapastera bakozala te bevangeliste bakozala te bien-aimé aleluya pe Bible ezali koloba ke batu ya mokili bakotelangana na ngonga wana batu ya mokili bakotelanga na bien-aimé soki bazali koloba batu na mokili ezali yo na ngai oyo tozali comprendre maloba na Nzambe te wana mukolo wana Yesu ebele bakonetolama ba oyo bayebaki Nzambe ba oyo basalelaki Nzambe bakonetolama bien-aimé me mukili ekotelangana pwete basali na Nzambe bakozala te pwete Yesu akozala lisu na tampo na bango te pwete repentance kozala te bakoluka babongola mitema kobongola mitema kozala lisusu te aleluya Amen. mokili ekotelangana bien-aimé bato wana ya mokili bakotelangana ezali banani ezala nga mutu na te yaka liloba na Nzambe soki na te yaka liloba na Nzambe na solo te ezala yo mutu te yaka liloba na Nzambe soko te yaka liloba na Nzambe na solo te ezala yo mutu yembaka soko yembaka na solo te impudicité na kati na église bien-aimé impudicité na kati na église ba lesbienne na kati ya église Alléluia. Ba fidèle fina kati ya église. Nyonso oyo ezali permite na tango oyo. Tozali komona yango na kati na église. Kindumba na babiro ya église bien-aimé. Ebele bakozala te. Mukolo wana ebele bakonetolama te. Mukolo wana liloba ekozala te. Pasteur ya lukuta okoluka Bible komonana te. Evangeliste ya lukuta okoluka Bible komonana te. Mama yo tambolaka na masonge. Papa yo tambolaka na masonge. Okoluka Bible mukolo wana liloba na Nzambe. Ekozala te. Ekozala bele mitelangani. Mususa azali kokende kuna. Boko tambola lokola banzoi. Pwete banzoi bazalaka na direction te bien-aimé. Bana pe obaye Nzambe te mukolo wana pe bakozanga direction pwete bakozala na nzela ya kokende te lelo tozo sambela tobima na 2022 bien-aimé totiki liwa na sima tozali kokende na liwa na 2023 na tango tozali kokota bien-aimé tanke eza recommandation Yesu Masiya ye moko azalaki ndakisa ya liwa na yango na nzela wana mutu moko ta korate yango biso tokanisaka le 31 ezalaka suka ya liwa bien-aimé nzoka nde kaka le 31 wana bana bazali kobotama le 31 wana bana bazali kokufa le 31 wana batu bazali kokufa na kati na mabota bien-aimé tozali kokotaka na mbula ya sika na mai na misu haleluya soko lobike na tiki Egypte sima tika vraiment Egypte wana sima komema Egypte te na mboka na nkembo
Mama mikolelekaki atalisaki biso ke kokatisa ebale ezali kokende kolongwa na 2022 pona to kota na 2023 bien aimé ezali ke tozali kokatisa ebale. Est-ce que ozali vraiment sûr ke ebale wana yo ozali kokatisa okokota yango na liloba ya Nzambe to ozali na yo kaka mundimi kaka ya mikolo? Alléluia. Bien-aimé, 5 ministères Bible lobi, 5 ministères oye lobama na Bible, mukolo wana nzala tango kokota, 5 ministères kozalate, ba potre bako zalate, alléluia, ba pasteur bako zalate, alléluia, bantoma songolo mpakala bako zalate, yo muto linga kaluanji na kate église, okendaka pona kwa adore Nzambe te, okendaka kaka pona kobina, otika kamotema na yo libanda ya lingomba, mukolo wana mabine kozalate, bambunda wano linga akobete kozalate, bakitare wano linga akobete kozalate, liloba na Nzambe eko bunga, liloba na Nzambe eko kima, haleluya. Meba oyo bayamba Yesu Masiya bako netolama, 5 ministère toyoka ke kozalate. Ba profete bako zalate yo oyo linga akaka ba profetize pona yo ba lobela yo Nzambaza alobi nini yo oyo linga kaba kosa yo mikolo nyonso olandaka lo yenge esika bato ebele bazali pwete église na biso tozala kaka 5 église na biso tozala kaka mibale église na biso tozala kaka 3 personnes mama tata landa qualité meko landa quantité te. Alléluia. Tozali kolanda quantité bien-aimé. Tozali kolanda quantité yangwana tozali kokweya. Tolinge sika bazo tindi kaka batu. Wane zatango toyebaka Nzambe te bien-aimé. Soko lingo yeba liloba na Nzambe kota na kati na muzindo kote sika bazali kwa adore Nzambe. Bien-aimé mwana na Nzambe oya yamba Yesu Masiya soki akoti na eglise akutike molimo na Nzambe na eglise wane zalite akoyeba ke na esika oyo ngala ye kokota Nzamba azalite. Amen. Yesu lelo alakisi mabe nyonso ya mokili nyonso ezalaki ya kobomba ma bien-aimé Nzamba permettre internet bima na monde oyo po ete tomona mabe na malamu quelque part internet ezali kopesa biso mayele na tango moni masese oyo ezali koleka na internet ezali kopesa biso mayele bien-aimé makambo ebelo biso tobandaki koyeba te oyo tobandaki koyoka kaka na matoi melelo toye komona ngo elele ezali kopesa biso mayele yo na ngai lelo soki tokozwa mayele te mukolo nini tokozwa mayele na nzela ya Yesu Masiya. Liloba ya solo esike ezali kote yama tolingi wana te na yango Nzambe tango akopesa tumbu na mokili oyo mutu moko takotikala tokolimwa lokola milinga bien-aimé milinga tango emataka likolo emonanaka lisusu te pushere tango emataka likolo emonanaka lisusu te na yango mukolo moko yo na ngai soki tokondimela Nzambe te ekozala pasi poete mukolo wana maua kolela ekozala na mukili mubimba okoluka mama zalite okoluka papa zalite mwana kozala na ngambu na ye mama kozala na ngambu na ye mutu na muta kokende na nzela na ye ezana ta ya guerre te bien-aimé o guerre telemi mama songolo mpakala a récupérer bana ya muninga akima na bango mukolo wana mutakosimba muninga kozala te. Amen. Pe Bible ezali koloba nkolo sa bongisa moto. Nkolo sa bongisa moto makasi bien-aimé. Nkolo sa bongisa etumbelo. Etumbelo wana bien-aimé epekisa mite. Porte ya etumbelo eza ouverte. Mutu na mutu mukolo wana kopona nzela nini ya kokende ya lobi akopona bapona mi oya ye bakozala kuna koku kwa ludinu
na loboko ya mobali ba oyo ya ye bameme oyo ya pona. Bien-aimé, soki yo mpo ozali moponami mokolo wana okozala na loboko ya mobali. Me soko oponami te bien-aimé okozala na nzela mosusu. Baporte ezali mibale na se ya moyo oyo. Baporte ezali mibale na se ya moyo oyo. Liki 13 bien-aimé. Soki totali a parti ya 22 kino na se kino na 24 tokende komona ke baporte ezali mibale na se ya moyi oyo. Yo poni porte nini? Bien-aimé, ebele bakokota na porte oyo ezali ya liwa. Ebele bakokota ba oyo balingi miracle na tango oyo. Ba oyo balingi kozwa na tango oyo. Nkolo apesaki lisese oyo na munoko ya Mose puete amonaki kolela ya bavevi, amonaki kolela ya banetike, amonaki kolela ya bendikape, batu oyo babuakama, oyo biso tomonaka pasi te na tango, tomonaka tina te na tango biso tolati, na tango biso tozali kolela. Alobika bongisa esika ya moto makasi bien-aimé. Ezekiel 24:9. Alléluia. Botala ngona Ezekiel 24:9. Batu ya mitema mabe bakozika. Tala mitema mabe ndenge ezali kotambola na se ya moi. Bien-aimé, soko monika ke mukileza ya kobeba. Soko monika ke batu ya mitema mabe baskoma ebele na kati ya moi oyo. Milukila ka Nzambe. Anvali loba Nzambe bunga banda koluka Nzambe. Puete balobi na Jérémie 17 na verset 9 ke motema ya mutu ezali mabe. Kontrole etambolili na yo. Kontrole kosambela na yo bien-aimé. Makomi ezali koloba na biso na mukanda ya Isaïa 1 na verset 15 ke ezali na libondeli oyo Nzamba ayokaka te. Ezali libondeli oyo ezali na tina te. Ezali libondeli oyo ezali na nguya te. Ezali libondeli oyo ememaka milinga epai ya papa. Toza na 3 étapes ya prière. Toza na 3 étapes ya mabondeli. Bien-aimé, libondeli na yo nani mutazwaka yango? Awa na se ya moi tozali na Satan. Na katikati tozali na ba ange bien-aimé. Libondeli na yo soki Nzamba yokaka yango ezali nde lekaka Satan ekeipa ba ange. Ba ange bazwi libondeli na yo bamatisi yango epai ya papa. Est-ce que oza makasi na méditation? Oza makasi na kotanga Bible? Totanga Bible lokola journalité. Puete Bible eza journalité bien-aimé. Na tango zali kotanga Biblia zala concentré. Ata o comprendre lo côté. Tanga kaka makomi na Nzambe. Loba na Nzambe wana ke sosolisa ngai. Na lingi na yeba yo. Na lingi na yeba makomi na yo. Puete kozala mukolo moko bien-aimé. Tango yo koluka liloba na Nzambe komona na lisusu te. Tango koluko medite ekozala lisusu te. Tango komisambisa nazalaka intercesseur nateyaka liloba na Nzambe nazalaka moyembi Nzamba koloba na yebi yote bien-aimé. Alléluia. Nyonso ekutami kaka na liki 13. Bible ezali koloba na liki 13 kote ya suka. Na tango bokomona Abraham na loboko ya papa bino nyonso bokoswa minu. Esika lobike tango nazali kosalisa fete. Nazali koluka ba Israelite, nazali koluka ba chrétien bazana banzela na bango, ba chrétien bazana ba disco, ba chrétien bazana kotonga, ba chrétien bazana bandako ya nganga. Yesu alobike bokende kozwilanga batu nyonso oyo bavanda kala balabala, batu nyonso bazanga bandaku, batu nyonso bazanga bilei boya na bango. Kaka na liki 13 na suka Bible ezali koloba batu oyo bakoya liboso bakokoma sima. Ondimela Nzambe osali deja combien de mbula na église o developaka te ba mama na batata ozalaka kaka lokola rabbi les mêmes toujours les mêmes.
odevelopaka te, obujaka te, oza lokola mwana nkita, esika ovandi, po ete mwana nkita, mwana azali na déformation bien aimé, atelemaka te. Peut-être spirituellement, ozali pe ya kokufa, ozali nkita spirituellement, oh haleluya, mukolo yoko lamuka otambola, okoya kokuta liloba na Nzambe, esebunga nzela. Bamisusu bakoluka kobongola miteme kosimba te. Bilenge ya basi na mibali bakokufa na posa ya mai na nzala ya liloba. Puete na tangu wana bakotika ambiance baluka liloba na Nzambe kozala lisusu te bien-aimé. Bakosuka wapi? Alleluia. Amose 8 kaka na Mose oyo tozali botanga na verset 2. Bible ezali koloba na biso boye na tangu wana bolimbise kozala te, po ete Nzambe akolimbisaka na ye mokili te. Po ete na tangu wana bolimbisi tobosana, nani akolimbisa biso? Baninga si bakei, nkolo anetolami, amemi baponami, ake na bango, oyo akolimbisa bino nani? Esika nini po sango pa kozala te? Ona kende kotubela pa ya sango pe akozala te bien-aimé. Alléluia. Batu oyo bakataka nseleke ya lukuta bien-aimé, lifuti na bango ekozala liwa. Poeta Apocalypse 22:12 aye koloba na biso ke na tangu wana mutu na mutu akende ko rendre compte na misu ya Nzambe eloko nini yo sali na mukili. Comportement na yo ezalaka lolenge nini? Ekozala na tango ya suka bien-aimé, tango ya louange malamu na adoration, tango akopesa mitema na biso na Nzambe, tango ya koluka makomi na Nzambe, tango ya koluka kotanga Biblia, tango ya koluka lingomba malamu po sambela, ezali yangoyo. Po ete lobi ezala trop tard te. Nzambo azali na bomoi, ayeba kopambola biso, natiki mamado akanga libondeli na biso, abondela pona liloba na Nzambe pe akangi libondeli na biso. Amen. Merci, nopesa ngai liloba. Totondi Nzambe pona oyo nopesa biso. Nzambe mwana, Nzambe molimo mosantu. Papa nini tokoki koloba oyo yosili koyoka te. Papa liloba na yo tango nyonso ozali kokwea lokola mbula. Tika te papa biso bana na yo na tango tozali koyoka. Tika te papa esalela biso bikama tobongwana bilamba oyo tolataki na 2020 na 2000 leki ba 2022 papa. Nzambe na bomoi papa kolinga tokota nyonso na 2023 papa bongola biso yo ngolaka papa tango nyonso tozali kozwa tozali kolengisa balinde bazali kosala ote papa tobongwana tokoma bana na yo Nzambe na biso tokolonga papa bana na yo ote papa mokili place ezali kokende tozali koyeba te makanisi na yo Nzambe ebongola biso mpo mokolo suka tobengana bana na yo papa soki toleki na mabe leka na kolimisa mungu etutali na bokonzi na yo epesa biso kimia na kombo tata pe ya mapeli mosantu. Amen. Amen. Mbote lisusu. Mbote. Ya to. Ese kati ya mbote sinasi. Satu ule biso pema. Totonda ina kia. Mwana pe kuliko musantu. Tokena mbala ya libuso. Nambala ya mibale. Nambala ya misantu. Tutondele. Tomitondi pe biso moko na kombo moko kaka ya Yesu Kristo tokei. Tuyangalele. Ya, tuyangalele. Bamisu. Mama boya tosangana bana
boya tosangana bamama boya tosangana na lisanga ya bana nzambe lifunda makies eponi mutu te bana bakoko banetike bendikape baba na lisanga ya bana nzambe Fondation Makies eo continue kosala samedi oyo esalaki mosala malheureusement baokoka kosalela nga bafilmage te bokanisa te ke kufa ezosala nango me bato bazosala bazokoka vraimen kosalela ngai ata video te bazosalela nga kaka bavideo ya 2 secondes ya 0 seconde yango kaka bazosalela nga yango bomonaka lisusu bainformation te nde fondation ezosala surtout boye na décembre bamama veve bana etike bakoko bendikape me basepelaka ti oyo ya moke emonanaka yango bazwaka nzambe alola apambola biso tomilengela bien-aimé nauti kolobela mokolo moko liloba na nzambe ekozala te yo oyo oza nano na bomoi luka elongi ya nzambe bongola motema kolanda loyenge ya mokili oyo te asuivre nkolo apambola biso baye